Chine. Bonjour tout le monde. Je crois que ça fait bataille belé pour manquer nga. Bataille belé pour manquer nga. Donc, vous voyez que mami a ça la reçu ba direct té, mami a ça la reçu ba émission té, na ça la ba vidéo rarement parce que na ka rasu di kambolo ba eza ya oloba. Donc, un grand merci na Kolonzambe Oba Telabiso. Un grand merci. Na ba chinois nyonso o balalaka balamukaka parce que là nous tout banda na moni déjà. Ozaki déjà wana. Un grand merci vraiment na bino nyonso mais bon. Avant on a banda na pisi bamboti. Bambote à mon chéri. Félix Crénoir na pisi bambote na belle famille na Mobimba. Ye génie, ye ba ngaki Moïse hein. Betara nzete de ah. Maïka Boni. Ye génie ya Kati na pesi no bambote na busani pete lisusu boko manyon. Ah ouais, beau aimer vidéo, beau aimer là avant de continuer parce que là na moni ba beaucoup ça 300 lignes mais normalement ba aimer vidéo 50 na beau continuer na ko aimer. Beau aimer na vidéo après na continuer ba pour ma kambezali. Oui, linga na loba li soute donde na ye penza be makambeza beau aimer na vidéo. Voilà, merci. Namoni bozo aimé namoni et mata donc bambote na gradi par exemple beau frère nanga na bo sente na maître végéta hein. Yes omoni fili omoni maître végéta na pesi bon bambote et non en tout cas toute la famille sans oublier bambote pe na famille nanga yegi mokonzi ya moto Judith mokonzi en tout cas toute la famille mokonzi tanya mokonzi chic dame. Voilà, cadette, hein? Tania Mokonzi, je t'ai sali. Bien, voilà la raté. Hein? Donc voilà, Junior Kabana, au coach meilleur, Viter, je t'ai sali. Nabosan Petit Jonathan Boudingui, un grand merci. Quand on est au soleil, Insta, tout ça, bon, Jonathan, un grand merci. Donc, bref, t'es beau continuer comme Rose Bombo officiel, je t'ai sali. Mère fashion je te sali na bosan petit papa robo mikolo o sepeli sanga na bi hein ba bi papa robo o dia bo mona na place na nga bo kabela nga no 100 euros bo l'exacte po nous raison na bo pesi bo lekisi bo pesi na bo pesi na nga 100 euros muto akutane na nzela apesi 3 bis nde to pesa na Congo 3 na compte na nga papa robo o ngo bo manga te ngo sala nga nini. Non, bon aimer dans vidéo, bon aimer, après na loba. Pour nous gagner, na loba, quand de bon gagner na loba malem bébé, na loba makambo eza. Na bi question na lobi après beaucoup c'est là ba analyse moi qu'ils ont mutu ma colo, je perds le temps, je m'en fous et tel nga côté. C'est qui papa robot? Ah, beta kaka kombo site ni akaninyo. Elengi soki ya combat. Soki ya nini bilo moi bon papa mo yangwana. Donc Blondine Marie la présidente internationale, je t'ai sali na bosante maman Rose na Suisse. Je t'ai sali Paulingo Tokito Kopeta Ipenios, je t'ai sali. Donc voilà. Sans oublier à ma maman Charlotte Tchombe, je t'ai sali et puis bah, mes condoléances na grand-mère nanga Coco Sompo. Donc voilà, au bon on a une vidéo hein. Donc on est ensemble. Ah, Liboma Karine Mokondi. Liboma, je te salue aussi. Maman Jackie, Freddy Vegas, Pevino Penape, Sibino Bote, Christelle Fernandez Mako, Aurélie Litou, Poupée Barbie, je te salue. Talvin Kinkani Montréal, Yann Nenene Image. Donc, vous avez vraiment ébélé. Bref, en tout cas, donc, Nayo Kosa est direct parce que là, ça fait depuis lobby na moi, baolu qui sale ketchu na kini. Skobo tunanga baolu qui se poigne. Boko mama wana bo tunanga. Bokoma. Oui, ça va très bien, merci. Pas de clash. Ok, non, clash était.
Ah, papa matondo pe na pesi mbote papa matondo. Tofinga bango tolika te. Ah, mambo fingi sila kala. Banzo lukisa les ketu depuis lobby et pas naïe. Raison exacte que pourquoi les ketu ayambaki ken piana. Déjà, on a bino nyonso toyebi ke les ketu aza journaliste. Donc musalami yango wana kotia micro koyamba. Soki les ketu ayambi ken piana. Ken piana ye abandi ko démarrer to abandi ko clasher to abandi ko finga. Batu na bango bon bazara na est victime. Est-ce qu'ils ont problème à les ketu? Non, s'adresser na Edi Badiata na mwasini nana boduka. Yon na ye ko ganga te na ye ko loba na kimia po bo yoka nga bi en fait to yoka na parce que ceux qui m'ont ganga no ganga no ya po bo yebi donc na ye ko loba boye nana boduka plainte wana oyo oporté nene ya ken piana oporté suna nani sarantola na lekechu nga na ye ko yebisa o porté nene ya porté ken piana bozana ba na victime sarantola bon. C'est une copine aussi. Tout ça là, donc voilà. Mais net les ketchum atika mamba finga kala. Akoma na producteur. Akoma sa ba émission na muki mbaba mona ndenga koma calme ndenga sala ba émission na calmement à critique. Akoma produire ba comédien. Donc azana tenté dans soka yambi ken a fingi to lobi mamno. Ya les ketchum nini nakati obro banda ko lukisa ye. Depuis lobby bazoya ko luke na ndako parce que yo au porté plainte. Il dit badi ata. Makambu o yo tambulaka. Po mona kena no na linga problème te e bozana ba na respect. Po problème e banda boye bipe. Po mona kena linga na problème te na linga problème te. Na yo ba na kinya parce que les kechu c'est mon fils. Il dit badi ata. Yo o tambula na président Fali. Afuta ba mission te obenga moi sinon non ebisaki biso sala na victime mambo victime etali biso ya biso ni yo mto tambola na Fali obetela moi sinon ba secret orchestre moi sinon pas sala na orchestre soki moi sina yo po yo kana somo au moins iPhone notre soit na Charlie Prince nana Charlie Prince a un vie na ndé yo na bozaba camarade na ba CBS. On a été en camarade à vie, on a tout cela très bien, on a tout cela na yé. Et puis on a informé, on a enregistré yé. Ozo wangalat. Yo le bana Charlie et l'autre. C'est comme si Charlie on le bana eh ben peut-être qu'ils ont enregistré. Et puis on a resté pas Charlie, non posté dans mambalobi na ngati. Mais sauf que retirer plainte on a été na combo les ketchum. Ka ache mo konzi, ka na directeur. Non ya kocha pour Charlie Prince tata siliki. Ya on peut prompter. Kwa za vie nanga mais yo to yebi mambo o yo lobane ya victime yango ya lobi po yebi singa vérité car no apeti na nga yem ta lobaka nga boy mais nga pene singa bi ya no lobse lote no lote mais nga problème na ngeza retirer plainte na kombo le kechu pour le kechu sala na victime te le kechu azana droit ya koyamba moto nyonso alingi donc moto nyonso oyo moto yeko lobana micro na e engagé ka moto wana le kechu afingi yote a chrétien yote Mota mona kibino kuna nene en fumu kelo nene en fumu yem ta mona kibino relation na bino na Charlie Prince et monto kende na gauche toto zone à droite nana ndebi soto ebeli mambo musique ngana biso combien de camarades na kabona na bango pour na mambo musique zana yebiso moi 140 de compta azongela ne pire vient mais avant aka pire vient na makasi na maison mère et ngana comme na camarade de Fabrigas maison mère babandi ko combattre maestro maître non ndo lobisa ba 140 toloba na kate musique ya rabongo do ba je oyo lingo sali sabiso ke nazo loba na bato mayele nana yo mayele na blues wana rouge la ta kizia te non zia non za non tout droit non lingo za tout droit mais on dirait qu'il tout droit zo la te pozo matisanga yo soki mutafingi président bino okyo ye okuti place Charlie Prince aza obino vanda te pona respect président nga po bon olengela musana ero vandi boseki bomeli soki ba moni bino bae balobi agitation nini o bando kangisela bato soki bike mambo lokuta za calme ngana longwa latimba koselanga makambu kyo akangi président ne moyiba ba bijou omona ngana loba ta na sala interview moko pa jazz et puis na makasi parce que pendant je me dis que lokana lobi yangote e mate kita jugement ezaka nzambi yo agitation zozwa ya nini
Ce qui est qu'ils ont m'embalokuta. Oh, ma cambo, beaucoup de mobile, on a quitté, beaucoup de mobile, on a quitté, côté, fallait voyager, on a des musiciens, ils ont raté mobile, nous, Tazaka. C'est normal, ils sont assez que c'est pose à moi, siné. Si on a ça sentiment avec les camarades, on a Charlie. So, on a un beau salon, tu as la bisogna sur salon, et puis, au salon, de placement, est victime, et tu vas quartier latin, bah, trop logique, biso to uta wenge, donc, wana to benga, wana ko te esu 12, te ozo salana et à 16. Mais salon, on a battement, est victime. Bangondo ko sala bango ba jeona saleté ezala nango biso so toi qui na orchestre que au solara bien na leader mais mambo leader o sala c'est puis sote OK pe na kuzu batu so sola na bango bino boloba pour nga so na lobi esa ma beta la kuta sala bino boloba mais oh yo zo jouer nana oh mais ndeko lo bo mutama elizala clair zala clair pe ça peut valer na ba facile na ba ina botanga ke non nga na remarquer ki boye ou soit nga na zo se pe na nga isuko sana e victime te na nga ebite ke na e victime bomo na passe na nya yebite banda kala na banda ko ba soki eza na muto azaka mal entouré na ba misi eza fali na ndelo ba lelo bo eme na vidéo non on va continuer le ba po hein non ka déjà vous en na melana non un peu de lait. Bon, il y a une vidéo. Nana ko lukate hein. Ko lu omoni yo. Hervé Bamana, garçon complet, je te salue depuis Paris et joyeux anniversaire à ma mère Hervé Bamana. Nana. Soki olembi est victime. Longwa no na malembe. Nga banda kala. Na banda ko lubango. Na ndolo ke soki eza na ministère za mal entouré c'est fali. Ça fait combien d'années na ndolo bon? Au maintenant ko lubango conséquence des causes parce que na la musique na yebi nde mambo musique elekaka. Non, non, mon entourage à l'idée au bazaka, boza agité, on dirait n'a habité. Non, non, mon athée. Entourage, tout le temps, non, quoi, entourage, non, que tu as entourage innocent. Et ça, pour scotcher, que le gars entourage à famille. En tout cas, on désolé, on l'a sans polémique, pour n'a pas na problème, tout est n'a pas sa polémique. Et on a sa polémique, il a au moins des nano gaffé, et on a sa polémique. Dès qu'on gaffé les questions, n'engagez na ia, na clashé sur Fali. Mais local anatika, non touché Fali à batouté, pour elle, ça va bêtise na combo na yo na mobile na yo. Et tali pe biso te pour tout ça, na victime té. Ou ta poto boson na ba ken piano tikola mona mutasele direct na lobate pe talingate mais vu que yo ki okangisa le kecho ba soda ko mo beta tour na ndako mwana po bakanga yo moni le kecho wana mama leki na bango aki responsable na kufa na kini koko na yem taki responsable na kufa donc ndenga za bongo ko na kini ana mutu te donc il s'est respecté avant na tia voice à Charlie Prince ya mambu o yo loba na epo na victime po na Fali avant na poster yango poster na poster ngo mena mbali ndi ba diata na fali yango oyambe soute quand nde bana Paris wana ka côté na poster audio bon chemba mo suka kana na musika donc souti ba solliciter lelo eza pona soni poto se kabinote alors moni soni wana nana respecter soni ofali azo ka mokiliko pa mambo lobby na yemo na bata victime ebi ke eza solo mambo Charlie Prince oloba alors lokwa ba olobelo te na bata victime yo respecter falite. Respectez pas zo yo kabatu soni lelo abenga na yo na mbali no to abeba na bino et ça soni mukili ba ko loba na ba pe ah bon donc côté la falita la lelo nda benga mino alors lokolo yo kabino soni no pe bo ke soni mais quand protéger fali kende na plainte na ondengo kende porter kende bandela loba boy na porter nene en fumu kelo na porter parce que yem dakanga biso na Charlie Prince to solo la o kande na yebiso nene a c'est ma copine mais nga na yebisi yo porter plainte parce que yem ta monnaie bino les questions allaient été porter ba ken piano bo sala na ba kuna na victime bo sala na ba jewa na ba manike ce que porter ça rend tôt la poza azo komisa papa Hervé wana mamna ba ki journaliste nga ko to etali nga ikuti bon on les questions soit yamba ki ken alobi mamno etali les questions au porter les questions plainte ya nini yo lutindela nga vidéo côté les questions azo finga auto côté o yo o que porter les questions plainte yo mozo mona teke ozangi kimia pour muto yebi likambuta vanda calme o komi na solo bana batamayele yo bana ndo sana TV yo bete ke na TV na batamayele na bazuba balanda lelo ndo komo luka batamayele balanda basa elo ba analyse nana kende donga direct nanga yaka pona le kechu
kende na plainte na yo longola kombo ya leketu batika leketu calme asa musana ye avanda na ndako na ye po soki te omoni mambo nyonso po yo moto olobaki ti ozolonga nazobeta monoko Charlie Prince aza ennemi nanga te wi aza ennemi na te aza ennemi na te parce que yo moto oloba makambo. L'ennemi de mon ami, c'est mon ennemi. Yo si qu'on dit ennemi à président na yo. Et puis président a yo, te président a yo na mobile na yo. Ndeni en cause de la mine. Nga na ndo tengo ba tonga na kabona na bonka po na musique. Omoni we ranson wana. Vie na nga makasi. Nando solliciter we raté na comment chrétien poka ka maison mère bando combattre Fabregas. Série wana. Na komi pe na latime maison mère bazo combattre biso na bossa na ke Sankaraza vie nanga. Bobi Sankaraza vie nanga ndeni. Sankaraza vie nanga yaki ya ba jeku tuté na ba ADT ya Kimpui que son âme repose en paix. Ya ba jete mexi ba ADT ba kufi tozo solo la ku tuté ti muta kufi. Mozoma ke ozo kokoka na mawa te ozo kamawa ya kuzu pona o protéger place aux alliés. Est-ce que on a un niveau mambo musique ndé kindara? Oh yo lelo ndo yo l'acception na habité système na wana so eza ya bendia na habité so ya bandi buke muto finga président na yo loko aza camarade na aza ennemi na te yo ye ko recadrer au place ko recadrer bien moni côté beaucoup tana na kuzwana ono ye la biso na caméra miko loko aza pire yo au moins na kuzu n'est-ce que fa ko vandise Charlie moni mambo sala eza bien te yo za master na nga ningo zo toucher patron na nga bongo zo toucher orchestre na nga esimba tenga no même to solo to mais yo préférons vendre bon mais la poloba nani gouverneur mutabeng si sote mbanzembo yo nana yo zo sakana batu gouverneur obeng ça donne combien pesi bino yo nana yo combien net yo bando zala nana boduka bando zala na ba ifasiki na ba inotangi ebi natangi kombo no lelu kaka yo mo yebi kana tangi kombo no lelu ka pona lekechu et puis on a tangi na ndenga bien moi na lati ya mado pona référence ya mado pendant la qui s'est bandé n'importe quoi non a respect so na yo qui dit sous mon non yo chavo so na non ya non respecter belle famille non pour ngatis côté non ba respect oui non respecter belle famille non pour kala minte non benga na sengi bon kanzela ke bon ba ya biso na YouTube ke ndara bongo ye jeni ya kati grade bolimbi sanga kuna na ke koziki sa ya Irene na obenga na sengi na ngapo kutu John na ngakuto moni makam na biso ba YouTube bo mwenda bomba elongi eta la kete ils sont foyer bi makambo okututé ana tina na ngote ya yebika ke Karine Mokonzi chérie nanga point bar so na komi na mam nanga kayibo ebulo boy eta leki boko bando bengi banda loti lobi to boy na nsote alors sikoyo pona respect ya chérie nanga na ikoluba na munoko po na pété ba câble to na Karine poko komi na niveau on a c'est papa ta première vidéo na lobé na munoko pe na malembe pe na respect kangi sabatu na bi il faut non pour talama no niveau bozaka mayi en tout cas yango fali na ebite benzien ata la Nigeria beaucoup zo na ta fali yango te fali changer nationalité on a mon nzebino ba congolais boye ba valeur a mutuka so mutu akufi yo na victime yo na mobile no boyo kana te na nati lokole mutu mabe yo na mobile no mutu malamu na edi nati lokole mutu mabe kana victime omoni na ba nati lokole na ba sule na otanga ba komboto solo la kate eza excuse so na otanga ba kombo parce que ngana linga esu ba problème te na sala pena ba tunyo so tina nzinzi na ngungi po mama biso sanga alingi na yeba rando te donc ila mama biso na tika mais na ba dia oya oya ngape na yina nga sule kauka mutu mabe nati mutu mabe sule mutu mabe prince tukuzu mutu mabe ken piana na mani ke ba être victime ça fait même pas 5 ans bango pe batu mabe donc yo nana edi binonde batu malamu binonde fobo vanda kana fali binonde fobo envoûté yi o ba kiss na binonde mikebo simba bokangela ngo leader wana nana edi qui c'est pola ka qui c'est ne bandeli na suka biso ba Karino bandato ya 2014 ti lo so to kaka mitu likolo parce que te bina biso ndako nganga te do ato ke na photo na oke na kombo na ya okuta kama kila Yesu
on donne que ce qu'on a appelé ça mutema mabete na ka jalouse mutute na kanga mutu na mutema te ba analyse na mamia so bo ça après je m'en fous et longolanga Karim Mukonzi te jolanga aboyanga te mama biso longolanga mwana ete ba chinoise ba longwa te donc il faut échanger exacté donc un on y a na epé na respect pour ba chinois de ba sanga la baron rando to boy clash to boy na ko lobana kimia nana kende ko retirer plainte yo ba bino batu nyonso ba kapembe na fali ba kaka batu mabe bino batu malamu eloko etikali mukebo ba pe nani yo faire gani pe mutu mabe Cyprien mutu mabe eloko etikali yango wana nde yo edi ona poto no boti makambo te moko mususu olalo kolamuka fiston kolokele okoma mutu mabe tonton Blaise kuna na États-Unis soki na Montréal soki wapi ye pa okoma mutu mabe mais ye noko ba fali kala ke ba okomise mutu mabe oh mais elle mon peut vous vendre pour raisonner vous attend une minute vous attend une minute bon yo ka sonité bino mo kantia bo sa ba bêtise ate mo fali solo ba te zene c'est non vérité mo fali solo ba te oh yo ka ni ka soni so lo bia lo ba mukile lo ba ka bino ba tu na ye mais siko ya mto yo ka bino soni bo yo ke soni ya leke tu nini ya leke tu nini bo so na ba ken bo so na ba nati kuna bo bunda kuna na ba kimwe nanyo so mo na mtaseli bino direct kaloba yo nana yo kuta même barrière ka jingana ba fali yo lelo comment bimondre yo ya na fali na poche yo nana yo bandi te so kata ba suke zo tente le quoi danseuse tala no bando banda carrière non so ki na mawa fali na te nana yo ke mo na poto yo est-ce que yo beta ba chance so to beta ba chance na zelo kenza ma okelo ma oye poto ya yo moko ya ki Karim Mukonzi na yo moko oye poto po ba chino ba lingi yo ba cotiser le bon yo nana so ki fali te wa merci fali za reconnaissance et on vend au Taliban non bi anga le so mon passeport il est caché grâce à Fali donc ata sali ma place bat bazala il y a toujours des problèmes yo recibi so na borkese no to zaki zaki kan hihi ka ko seka ya kaka ko seka ta ya kaka ko seka te ba problème ezala kaka mais c'est pas problème ezala ba solution yo moni ba ndako ba vandi basi na mibali yo kasi na kati ba ndako ni kaka ko seka ya kako sekate soki okoti kokuta pe bazana ba problème mais c'est bon bimson libanda te parce que moi solo ba ke ah mobali yanga mobali patali bon bêtise eza moi sinanga to vanda bon eza bana na biso eza bandeko yesko mo menu F victime o bimisi langa l'occasion de quoi ko lukaka bezango okanta ke yiba na te ke yo mtolobaka o moni ke ya première fois te mo yibi bakanga ke mba monte mo yibi bakanga ke opia ba yiba na yo 99 fois memba mo bokango tala nene ya kyo kango Néné a dit que journaliste, même pas tant sous ceux qui inanissent, même pas 6 mois, mais talandenga qui au Congo. Est-ce que Québec au Congo kuna? Oh, que personne était, oh, boya qui kosa l'émission, bon, fin à ce qui fallait, le corps beaucoup tinga bossalité. Oh, et bon, Néné en a une victime. Yo kuto vandi na muto azo finga fali. Na yemte kosa l'émission. Yo na yo ne faut ka soni po yo mobile no soi-disant za soki nani na orchestre on a évité. Yo mo soi-disant taché des presse za mtu na makolo carte ya rateka yo mo mto yebi. Yo na do tsozo funga mnoko lo be yaka ko sila soni. Mais keba na ndengo sila soni miso mo zo bimisa ba bimisa kango ko leko baza. Batu ba sila soni moni ndo zo bolingi ko se rabaisser te. Yo nana yo na moni nzi ozo comprendre lingala no zo loba te na français na ko se rabaisser te yo. Au moins ndengo zana ndede okoti si komba leke tu no ba plainte no oso se rabaisser o yo na ekope o eza penza na obi penza na ekokebisa yo. Longola komba leke tu na plainte o kande na solo la na kini hernios. C'est donc qui kaba tangi leke tu. Au moni nana e di na ba belle famille na bino mo na YouTube. Non senga non nzela pe na belle famille na boye di côté to koma. Mais c'est beau zela et non silika na finga fali po bozo raison et a fingi fali non finga fali te pou no mo boana na okeli na fali on ma bo trahir na bino bo banda ko trahir yo malgré banda bo matande bo bimi na mpoasa tande bo bimi et puis bino pe bato e victime bo zana semble e bo fungola mbanga ya koloba surtout yo nana oh Karim ça fait bané na lobisa kete po banda ko finga fali ko chrétien fali oui nga na ndo chrétien fali on lobisa est-ce que Charlie Prince azo nini azo finga fali o melana ndeni ndeni bo seka yo mwasa libala bo simba lipe bo tala na misu munoko boko na niveau na ndeni ngo solisanga tete obande ko soli et puis yo nana yo solisanga to okuta na wapi nana yo somona na lamba na vie nana ngana afia malewa ngai nana tio solisanga ifo to okuta na to somba ba mbisi poto sama bokyo ya restaurant nga sa na restaurant te nana na afia malewa te na lamba makasi chez moi na ndako nanga
Yo ba ki yo bonde ko solisanga te pona ndo finga fali, c'est bien ndengo lobi bongo. O banda lobi sanga te pona ndo clasher sur fali. Siko comment Charlie Prince azo finga fali yo vandi na ebo mela. Yo vandi na ebo seka soko na caméra ona eko recadrer yo. Charlie Prince 51 yo na yo mto recadrer Charlie Prince. Charlie Prince ana magie. Yemo Charlie Prince a bandele linga awa. Si na ndeko ba muta source na zolo ba parce que Edi aza muta source Edi on peut ça ba information pas nana muta zo ebisanga. Bino ko ba vidéo Charlie Prince te kazolo ba ke makambo na ba na zo na source. Boyo ke ngote. Siko source en les années. Biso so tomo na se faire voyager Edi ba net Edi ba dire to kendo sa ni. Ah merci na muta chenga mbongo merci. Na moni ndé non ça bin ba chenga mbongo. Merci vous en on a mis un peu délai parce que à toi la poto ici en Europe. Ndi non lo babou no comme la péju donc là comme ça ba pi baba nité mais un bon nido kaka c'est bon par rapport à non Eddie bo c'est respecte mon ngelo no senga bino bo continue lo ba fali kuna etani na te nga ono senga ka bolungula kombwa leke tu elonga na yo senga video na nga otina na saleli yango bokende na plainte na bino lekechu Kevin Panda papa yeto longoli esili nango omone longi na ngai te pata bozwi fali yango bolambi eboli etali ngate Karine na koma Karine mokonzi pona victime pe koma victime pona ngati do bolia na kuna boboma na etali ngate me bimisa kaka lekechu bimisa komba lekechu ndena obandela na oloba ngona lingala muto oyoka po no ya na ndenga mankuma na ndenga mabe. Bino bata est victime. La maman, ma page. La maman, na moi linga est victime makasi linga fali makasi. Nebo solo la kuna ma page, meilleure page polémique. Postelenga loba nga na sengi balongola lekechu. C'est bon longoli na lekechu na ba plainte no jamais au monde ilumina nga Karine. Au monde jamais na yo sa vidéo, je m'en fous, je m'en bats la res. OK? Vous avez compris ou pas? Bon monde ilumina nga te. Pour moi, maman ndenga zabo moti a zwa conscience a changer vie comme okende bien ana kimia eroyo baba ndo benga mwana okokolala na ndako te ba soda ba komo betela mwana ba tour bino bebite ke mwana na mukie ayebi ba cité boyebi yango te nana osepela na leke chongo koma mbali no aussi ça na Charlie Prince Charlie Prince nena obengo Charlie Prince peut-être au kansamon ka respect non manque te yo ono vie nanga ba cop na bino nana etali ngati nga problème na ngeza po nana a déborder aki otika kombo mwana ba soki na IP crime bazo ebisanga soki nini depuis lobby bazo lukisa mwana bata est victime non senga bino bo respecter président bino bo benga na groupe na bino ndé bozalaka bo benga di ba diata na ebite so azana rôle nini abenga soit disant na ebite soki ba so ba bala na kana mbongo nga malewa pour yo mo lobi de fali akabati donc c'est que mbali no zo salaire ti donc mbongo no mo teka malewa opesi mbali yo balo il y a pas de problème et a couple de nous itali bisoté mais edi so la na mwasi na yo aki kolongo la plainte na kombo ya lekechu bo fingana na ba maniki bo fingana na ba soulé bo fingana na ba ferganisto ki pe na ba nani bo fingana kuna ba tonton prêtre bo fingana kuna na ba fiston ko etali ngaité etalingate yo nana yo kutu ozarno kutu do ono tala nano ya poto yela ba manteau lata so 80 couleurs yo nana yo ti edi ba voyage yo sauvage na fali ay sa ba to lata ba manteau couleur wana edi wana nde manteau mo spa kino ozo kapé sonité ngamo et puis so nga yo nana oti concert a wala na Zenith oti okufela mwana osali fausse couche na libum wa mutu eroza na ba veillette est-ce que yo za mutu ba ndo bota makambo ozo bota tozo ngasko na kibomoto tolongoli ki YouTube tolongoli ki ni tozo ngasko kibomoto famille to abaya ero yo nana o mtoza na vie o mtoza na ba prière ero yo za mutu so 12h ebeti o che prière pendant le baké nzambe non to sa fausse couche nzambe sunganga mona na ngai mbalo ozo salia distraction o sa fausse couche tendeni na ba distraction na mbalo kuta distraction soit disant na femme mariée mais respecter ki zenga mobali no wende na lobino ki zenga ela bisaki kande e mata pona ndolo bane bandeli na respect mais boye binga na katanta e matanga ki zenga na respecter ki zenga mobali no zana na expliquer bino non histoire yo nana oyana invité mana
Yo nana yo bazio na couleur TV. O sepelara hernion son alimité pas bien biso wazi quoi. Yo bosani. Seri wana ngana na kini. Non wanga na été pire petit Henriette ka jinga na memela ki sac. Na van na Henriette ça l'émission non lukana yeba pourquoi tanti na poser question pourquoi azu sous question car na réponse yo nano zo ben Henriette fulanga. Ozo banga Marlène Kassanga po Marlène bando benge leader aba naturel. Ata bo solo la lelo etalinga ku duke po Marlène Kassanga ne ka pire ser na ngauti kalambongo. Yo nana Marlène nga bomo na kini ti ozo komba surnaturel na complexe pour Marlène na benga na leader ba naturel na complexe yo Henriette ka jinga ka ndenga Henriette afulanga na banuela ndebo Henriette afulanga yuti yo ne ku âge moko ponga so Henriette afulanga c'est normal na petite na yo ne ku âge moko muninga mo sa fula ya peso makambo yo nana yo somba champagne na boîte yo nana biso te bio pour Henriette so ki tonti na Henriette akati suki yo po kati tonti na Henriette a teinté yo po teinté so ko vandi na émission bandi ko adorer tonti na Henriette yo ba binso ba vidéo à couleur TV ndemo abanda ko adorer tonti na Henriette mais lelo comment on pe courage ofungoli mbanga oyebi na tala on a ki parote na tala ngamo no petit na bango na leki yo no na tout na kota presse na fenêtre mais na s'imposer c'est bon carré nana yo batala ko bata victime mais respecter que président bango de yo mo nana ko na muto taloti nga bakosa na liboma Karim batala ke poza kana latim na wata na longwa na ba chinois nga batala nga po na mutu tete nga batala nga parce que j'ai Jésus en moi j'ai Christ en moi c'est tout na la chose lampada oui lampada ingengisa mbunzwa na ngo ora nga na ngo ora ata na yo te botala kaka obiki kapunde non lobe bo changa bi te na yo kite na oki mon ba chinois ba komo komatika ma sœur tika ma chaîne ma sœur donc il a ba chinois parce que moi le Seigneur me bénit à travers machine à moi donc c'est ba lobi fona yo comment ne pas comenga boy arin tika mami kata na yo ki po ba chinois ba lobi non kata mava na kata na zo sulu nana longola plate na komba lekechu batela libala na yo bozwa fali botia na nzungu bokata bolia etali bisote alors tika koya kosalela ba trois des réponses ko na ko recadrer ya lukuta parce que biso to beba na même to beba na même na ba mécène que mécène wa kabelako bozala na bien mais pourquoi mécène na nga talisa mandoki na leader ozaka na bobeba ni na yo na yo zata na mécène moko moya wana ozana ye nde biso na ba Afrique d'ici dana to na ba seigneur nzamba zaka moko wana pe beau frère na makish sali depuis Afrique d'ici so lingo yo kasangone faut tout na ba Jimmy Bela il faut tout na ba petit Jésus il faut tout na ba but Afrique d'ici dans ba roi Manitou il faut tout na ba lipasa ba mbongo banan ba yo so kuna na Afrique d'ici seigneur aka moko wana beau frère na frère ya fili seigneur anzambe moko kaka akuna nana yo na bango te wana bango te wana ba junior kabananga ya yo wana bango wana bango te ba blandino mari ya yo moko bazaki wana te ba mama nana mokonzi ba mama ani mokonzi moko boye ba mama ana mokonzi na Londres ba mama kabibi mwamba bazaka te boti ko benga ba chinois na ba pele na kati na yoki bo benga note c'est bon na kati bo eza na okara wana bango te alors bato batala kuna bato bakabela ko eza pona fali alors c'est mona mambo c'est no bosi sa mona ba ken pia na basala na invité bosi lisango kuna na ba saranto la sala kuna te mais je crois par rapport yepe à Diego Sarah te sali wana pe mambo ya presque ngisa no ba sarato la ngisa no na ba nene ya longola ka lekechu le un bête c'était non précisé que nene c'est ma copine mais kangisa ye italinga depo ya ba nene ya Didier Kelokelo akana ndoko na invité de bo solo na ndenge ya Didier Kelokelo
na éviter boke nango kuna na ndenge so boloba na kasi ni etali biso te omona bilongi na biso te totala ngo on dirait théâtre mo boto ndotala ya ba mama mbali osombo eleki nango esili longola komba mwana bachinois bapekisi nga na tiki bisous bye je vous aime la Chine bino poza penza motema et des gros bisous à Philly Tigre Noir.